Bonsoir bandeko na ngai lisolo ya Congo, bosabone, bolike na YouTube na biso. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Lelo soko na ye lisusu na etando moke mpo na koloba likambo ya Soni Kafuta. Nayoki apesi biyano kilikili, natali, nalobi oyo aza moto ya lokuta. Mpo na nini nalobi bongo? Nalobi nalongola mwa moke lunettes. Soko naza koloba bongo mpo na nini? Nalobaki soko motema mabe eleki mutu, elongolaka bwanya. Botala eloko Soni alobi na etando. Oyebi nini ozokotisa na mito ya bandimi na biso? Oyo nde naza koyebisa bino. Eloko oyo, ntango tobimi na présidence, tomonaki mokonzi asalaki geste moko, on dirait lipamboli elanda biso. Bolokola biso tozelaka te. Ntango tobimi, eloko ngai natika na présidence kaka masuba, mpo nakendeki deux fois na toilette. Tozwi eloko te, tozongi. Afinaki mpe moto mwa loboko te. Yo moto te, toyoki baza nini. Abi ntango akei epa mokonzi, akanisaki mokonzi akopambola ye. Mokonzi nini apambola yo? Apambola banani? Ayebi boza bato na soloka, ayebi boza bato bosalelaka lisusu Nzambe te. Apesa moke mpona makambo na ekangama. Ya mibale, alobi eloko ya malamu azwi na présidence ezalaki mpona ke kosuba mbala mibale. Botala age ya Soni, botala makambo asalaka. Eske akoloba makambo ya lolenge wana? Moto motema mabe soko eleki, elongolaka bwanya. Félix Antoine Tshisekedi oyo azali président ya Congo, il faut pesa ye barespect. Makambo mosusu na mbula noko oloba te, pasteur Soni Kafuta. Makambo mosusu okoloba te. Bokomisaki présidence cope na bino oyo soki okei, faut bapesa yo. Abi moto akabaka André Kimbuta. André Kimbuta nyokoli bakinois na Kinshasa wana te. Soni Kafuta, zongela kobanga Nzambe. Okoki komituna te, ozonga nsima. Banda kotonga église na yo wana, ezalaki na ban, osali projet, bato bapesi yo mbongo, ekoki, esili te. Président nani oyo, Mzee Kabila, ye akomisi yo général, apesi yo mbongo, otongi te. Joseph aye na makambo na bino, apesi bino mbongo, babuki, bafuta yo. Soni, zongela Nzambe. Omoni ndenge bwanya elongwe yo, okomi koloba makambo ya lokuta, okomi koloba makambo ya lokuta oyo na réunion baproposaki, bafingaki. Mpo na nini kokosa boye? Mais soko ezalaki bongo, mpo na nini oponaki Rosar? Yo ozalaka motu na bwanya te, yo oza moto na bwanya. RC na bino eza ya bato ya bwanya, bwanya ya soloka. Eloko na kosenga na basali na Nzambe, boyekola kobanga mokonzi. Yo kendaka na présidence mpona bapesa mbongo, yo oza deja na mbongo te. Kabila apesaki yo mbongo ebele oyo bosala baprojet oyo moto azalaki président. Ntango ndeko na yo oyo Denis Lessie aza kokende koloba, tosalaki boye, baprojet nde bandaki kokɔta na nkombo ya ERC. Soki oyo président, yo bandaki kolia combien? Yango ndo bandaki kopesa Denis Lessie moke te. Eloko moko te ekozala ndenge ezalaki liboso. Omoni ndenge Nzambe alongoli bino bwanya. Okende koloba okanisaki mokonzi akopambola biso, apambola bino mpona nini? Eloko otiki mibale, eloko ozwi mibale na présidence oyo okendaki kosuba mbala mibale. Omoni mbula na yo te, ndeko Soni. Eloko moko te na ndenge ya bonzambe elekaka. Tubela, tubela, tubela. Eloko wana kobandela yango. Soni, yekola kobanga mokonzi ya mboka, aza camarade na yo te. Nga soki omoni naza koleka, naza kopesa biyano, eza parce que makambo oza koloba eza lisusu na rang na yo te. Ndenge balobaka na français wana, eza niveau na yo te. Oza koloba makambo ezangi ntina. Oyebi na kati ya mibeko elakisi nini? Na yo na mwasi oyo asubelaki foto ya Rosaro, boza niveau moko. Mwasi wana kutu asengi pardon, abi bamama bolimbisa nga ndenge nasubelaki parce que epesaki ngai kanda. Yo sikoyo oloba makambo ya masuba. Mosali na Nzambe ya ndenge nini? Tozali wana mpona kaka ya kokotela mokonzi ya mboka te, me tozali toloba makambo mosusu ekolobama te na etando. Soni Kafuta. Bango bazoyamba bino kaka maboko pamba. Il faut bayekola, il faut bayekola. Moto amanda oyamba bato malamu ezalaki président Mobutu. Moto mpe oyamba bato malamu ezalaki Osome Kimbuta. Bana batikali. Soki okei, ozongi, okoregretter carburant na yo te. Tozoloba yango solo. Baoyo mokonzi batambwisaka moto na Nzambe pamba te. So ozalaki moto na bwanya, Denis Lesi alekaki makambo nyonso alobaki, me yo ozalaki président ya ERC, donc yo mpo bandaki kokende kozwa mosolo. Mokolo babomaki bato, olobaki pasteur Ngefa. Pasteur Ngefa alobaki babomaka bato oyo babomaki bato barosi na basere na biso oyo efale bakóma bamasere. Bozwaka mbongo, André Kimbuta nde moto ayaka nango. Nani moto azalaki président? Yo te. Denis Lesi azalaki na misu peti abitinda kaka kozanga bwanya, otinditindi eti abungi encore. Yo ozalaka moto na mayele ndenge yo moko milobelaka. Pasteur Soni, yekola kobanga mokonzi ya mboka, aza moninga na yo te. Oloba bakatolike, oloba cardinal alobaki wapi? Mokanda yango, pesa biso mokanda yango te oyo cardinal asigné na se na makambo yo olobi ya soloka. Boyekola kobanga mokonzi. Tokolobela bato nyonso oyo bakoluka babima na libanda a mokonzi ya mboka. Makambo soki okoloba neti Bokecu te, okomi koloba makambo neti Bokecu ya yambo. Bwanya ekimi yo, bwanya ekimi yo, bwanya ekimi yo. Ozongela Nzambe, ndeko. Me na makambo nyonso wana Soni alobi, il faut azala interpellé. Eza likambo olobi, makambo ezangi ntina, oke boloko di. Tokobondela bino tu wapi? Daniel mpe akendaka boloko te? Daniel akendaka boloko te. Bongo yo Soni, soki oke boloko na motu na yo, obungisi mayele. Bandimi na yo, ntango bakomona yango, bakoloba nini? Baloba mosali ya Nzambe alobi eloko azwi na présidence ya malamu eza kaka akendaki kosuba. Yo soki oke kokutana na mokonzi, fa pesa yo kaka eloko, akopesa yo eloko mpo na nini? Yango nde epesaki yo kanda ovote osa, yango nde epesaki yo kanda mboka etambola ndenge wana. Bozalaki na Kabila. Denis Lesi alobi Kabila apesa bino opportunité koteya ye, boteyaki ete mpo ani ozalaki président. Eza kaka je ceci, je cela, je makambo ya lokuta. Tomona yango te. Naza na jet, tomona te. Naza na hélicoptère, tomona te. Église banda babanda kopesa mbongo esila te. Église etonga wana, Nzambe asepeli ne nango te. So ozalaki etonga ya Nzambe ya solo, mbele esi esila. Na makambo yo loba, okenda stade kuna, otya biso mbongo ebele, opesi montant, toza koya kopesa stade plein, etonga esila te. Basakanaka na Nzambe te. Soni Kafuta, okomi komona Nzambe camarade na yo. Basanganaka na Nzambe te. Bos'abonner, bolike na Lisolo ya Congo. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Tolobaka bosolo. Tokomi na basali ya Nzambe ndenge yango nde nalobaki na kocontinuer koyebisa mokonzi ya mboka, RC baboma ngo, ebomisi bacongolais. Biloko wana ya yekilikili ebomisi bacongolais. Plateforme, plateforme, mais plateforme ekoluka mbongo. Na komona neti katolike alekelaka bango, na komona neti kimbangisi alekelaka bango, bango mpe baye mpona bazwa mbongo, bazwa mosolo, bakóma na mbongo. Mokili etambolaka bongo te. Boza kofingisa biso bakristo ya réveil. Bino bato bozali kokende kolakisa image na kote kuna, me Nzambe akopunir bino. Boza kosambwisa nkombo ya Nzambe. Boza kosambwisa nkombo ya Nzambe, bino basali na Nzambe. Nakoyebisa Soni boye, Felix Antoine Tshisekedi aza moninga na ye te, akobonga na nsima moto ya Felix te. Eza etat de droit. Soki bakopesa mbongo, ozwaki yango na réunion, bafutaki bino te. Soki okende mpe tozonga bongo, okendaki oke oke, bapesi yo eloko te ya komela, ezalaki ya mwa moke na yo ezalaki. Est-ce yo koko kosala mosala ya ofele, pasteur Soni? Na ndenge Kongo eyebeli yo, koko kosala mosala ya ofele? Oye kutu kotala motu, bosololi makambo ya mboka, ozolinga mpe so kanyaka. Félix aza camarade na bino te. Président Félix Antoine Tshisekedi, mama Denise Nyakeru baza baninga na bino te, baza bakonzi ya mboka. Tokolobela bino ndenge nini? Na moto ekomi koswa nga. Tosoutenir mokonzi ya mboka, tosoutenir mokonzi ya mboka, toloba te na Rosar. Rosar azali moto moko boye bacorrompre ba bato, bacorrompre basoni. Tala makambo alobi, aza kofinga mokonzi ya mboka indirectement. Mokonzi ya mboka asali yo nini? Masolo na bino akopona bato ya ye nini na kati? Zongela Nzambe, zongela kobondela. Tokoloba boye ti soni okobongola motema au nom de Jésus. Ou soit bokomi kosala politike, boyebisa biso bokomi bapoliticien. Bosabone, bolike na Lisolo ya Congo. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Tosoutenir mokonzi ya mboka parce que ye nde Nzambe apesi biso. Tobondela mpo na ntina na ye, Kongo na biso ekende liboso. Bosabone, bolike. Napesi mbote na bato basutenaka Lisolo ya Congo: Fabi Batantu mobimba, Fisto Mweni oyo ya mwasi ya pembe, Niclete oyo ya Bobi Batantu, André Mark oyo ya Mami Ngalola. Napesi mbote na bandeko na ngai ya Bandale, bandeko ya Congo, Shabunda, Kamituga, Mwenga, Kisangani. Napesi bino mbote. Bosoutenir Lisolo ya Congo, bosabone, bolike. Tokoloba bosolo.